Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monati boya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, olingisa mboka. Tracy Belchika, Claudie Sikou, ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, ah, ah. Information ya sûre eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidité, mosala bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Erkam Chapa Papa Deba. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monati boya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Omatiki toteli na sa moi kuna tolanda ebele, bachéri baoleka. Okota makambo. Je suis en train de parler. Je suis en train de parler avec ma femme. Donc yo sala rôle omona. Naomi, yo kosaka na nga te. Je comprends. Yo kosaka na nga te. Tu peux pas blaguer avec moi. C'est moi. Tala nga non. Tala, eza nga. Okokende na nga na bandenge olingo omemela nga na te. Tu sais quoi? Si tu veux pas que je vienne place okoma ofanda wana, na créer bazar. Respecte. Moni yo za mokolo de un olekanga na molai, de deux mimo na engambe za mokolo. Pepito, nalingi tokota makambo, naopekisa yo, nazopekisa yo, nazopekisa yo, nalobi naopekisa yo te, naopekisa yo, nalobi yo naopekisa yo nde naopekisa yo, tika kaka. Rosi, toza mikolo, mami, naloba ya mabe wana. Naomi. Nini naloba ya mabe? Naomi. Aboni boye ko nini yango natamboli, j'ai fait quelque temps combien de temps? Odinenga Naomi, tala, yokanga, nalobi je te donne 72 heures. Je te donne 72 heures. Soko bimi na kati ya ndako wana te. Masanga beke okamisanga esopa yo ti, mais bana mpe Naomi yango ti bandolaka Naomi mariage ti lelo, tina ndenge Naomi achange nende kote esongala telema boyenga Pepito na sa moi natala ndenge osimasa na nga. Esopanga mpona mwasi, esopanga mpona mwasi na nga, j'accepte. Yo na opekisa okota makambo na yo. Te, mwasi na nga. Mwasi obalanga na combien? Je te donne 72 heures. Je te donne 72 heures. So bimi na ndako wana te. Yo so bimi na ndako wana te. Te, Naomi, toi par chez toi, par chez Pepito. Te, tika Naomi akende, tika Naomi akende mamo ya makasi masa na nga, biso toke tobayata bien. Pepito. Biso ke tobayata bien. Pepito, naopekisa. Tika Naomi ke effacer. Naomi. Prends un verre de jus. Naomi, naobenga oyo. Yaya, yaya, yaya. Naomi, naobenga nga, naobenga oyo, naobenga oyo, oba te, naobenga oyo. Est ce que okomprendre te ke obenge me akokende na ye, yaya? Suka toni yo nde nini, apocalypse aboni boye ko évangile esili. Non, mais évangile esili. Tala. Okomprendre te ke Genèse esalemi, tokomi. 72 heures, yo so omoni kwa danger, yo so omoni kwa danger, 72 heures, napeso 72 heures. Okende déjà, yaya. Je te donne 72 heures. Yaya, tika Naomi akende na ye, tolomba petit danger, nga azala na chambre froide, bimisolo bareke bangolo banini banini batilapia baza nga na lisiba. Bachéri, c'est ta femme te, oyo aza likambo. Yaya, naoti biso combien de fois? Tu l'aimes quoi? Mais ye azoteme osu te, okomprendre te. Akosala bongo te, akosanga bongo te, akosanga bongo te. Mibali oyo babengaka basi ma femme, elle, c'est ma femme, c'est ma femme, c'est mon homme, babala na. Opi yana boye. Ah, kaka ba batia tembe te ne babala na wana. Tika ba Koma boye bete masa nanga. Okopo ete po nini momia boye na yo. Nga na ba chambre froide na ba tilapia na ba mabundu. Naza bambisa minene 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 oyo nakopesa ya fwano masa nanga esopa olanda Naomi mami akoyo na sa moi moni so ndekangi yo naopekisa so boye opi yotekela opi. Omoni na vie so bolingo eza te, okoma deja okoma ndeko na biso, okoma te moza kaka ndeko. Ntango nalingi congolais, nga mpe nakoma congolais. Oui, nayebi. Mais eloko moko boye ezosala nga mpasi na motema, ezoderange nga. Nga na chrétien, na chrétien nde omoni nga nayokaka mateya na pasteur Ernest Mongu ya Beni Dedier, ayebisaka nga Jinola, omoni mpo tambola na vie fo boye. Sébastien Kongwati C8 batika ye, mais akosana kokufa, atali bayini na ye ya Wili Mushini koda mboka ozwi dada mundosi nafandaka na bango babake so omoni ke moto ya mbongo oya pembeni na moto ya mbongo koyele masolo lokuta te, pesa ye baide baconseil mpo bozala bien. Wana eloba ya Willy Musheni avec directeur privé na ye ya dada mundosi, mais ewumeli na lopango nga kolinga te lelo yo olongwa okefuta place mosusu. Est-ce que olingaka mpena mwa oloba ebele ebele titi koto oloba te, loba nalinga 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 nini nalinga nini nalinga mwasi na yango papa oya mpa na yango kolela awa ou bien oyo otolola nanga. Wandeko na mobali, wandeko na mobali, nakosalo oli mabe na vie efuta eloko te. Soki nazwi mpena courage ya koya kosolola na yo. Naloba depuis oloba ebele ebele ti sikoyo toloba eloko te, lobela nga eloko nini ovandi ti nga awa nga nakende mosala. Komo bia akana tu ekeleti. Soki nalobi na malembe mti oyo boyoka te, biso ba Nigeria tolobaka na malembe te, fo namata bavoisin mpe bayoka. Omoni soki nazoyoka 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 naza mutu ntina alinga mwasi na yango mwasi na bino ya mboka na bino ya Congo mpona nakoma mpe congolais, nalanda comportement na bino ba congolais botala nzuzu lokola mpe biso. Okoma Congo eza nano yo okoma congolais. Nakoma congolais ko nakoma soki nakomi congolais nakokoma bilobaloba te, nazalaka na kanisa. Omoni mpo okoma congolais makambo biso tomonaka oyo tomona na oyo tozomona yo okokango. Bongo tala boka nongunda na mboka mosusu te, na boka ngunda na mboka mosusu te. Boka ngunda awa. Na mpona lupango mpona nini? Soki nazomona makambo bozosala ezopesaka nzoto malili. Awa okoka te. Kongo okoka te papa. Nakoka te. Okoka te moke. Nakumeli na mboka oyo nakoka te. Tika papa okoka te. Namona otanga nkombo ya Willy Musheni na moto oyo babengaka Paul Mutu. Wili nani Wili? Kona mboka. Biso toka yeki kwanza na abengi ye tutu Wili Mucheni. Babenge nkombo koda koda mboka. Koda koda Brazza ou bien ya Kinshasa. Ya Kinshasa. 0 0 0 0 0 243. Makambo nini ofandisi oloba na ye? Telema. Telema na bitema kiti. Oyoka tokomi baba na bitelema. Respect nini oyo olingi ovandisi ye mpo oloba nini? Loba na ye ke olinganga na boyaka, loba na ye oui otya fiyo sikoyo ovandisi oloba nini? Alinganga na boya na ngai oui kotya fiyo te mama oloba na okosela. Telema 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 kiti kende. Oh mama ozoloba wana nayebi na ngai ngo tokosa. Loba okutanga tosana papa loba malemi na yo mpe makambo nga na yoka ezala ya solo. Chéri eza nango bongo te, akabelanga bambongo apianga barendez-vous nakenda nanga mpe oui. Donc oyo nayoka. Oyo mpe ye mpe aloba na nga ezala ya solo. Loba malembe, otoloba mbangu mbangu. Est-ce que oyebi ke odecevoir nga? Na decevoir na makambo oyo nga nayoki. Makambo nini oyoki? Ezala na yo na makasi. Oyo ezala na makasi. Akengela nga na douche. Ba liboso na tika, ba mibale na bana ofunda. Yango na fundi. Oti okamwisa nga. Est-ce que oyebaka okamwisa nga? Apesa nga ba rendez-vous. Atanga bango tokutana. Yo mona nga ayeba na ba rendez-vous na ye. Kasi ko ofandisaki ye koloba nga monde na kofunda yo lelo mambu yo osala. Problème eza te. Dino kosilika te. Omona Dino kende nano na ntima na mpa na bino. Ozowangana mambu naloba eza ya lokuta. Oyebi ke na regrete no makasi. Na regrete na comportement no. Fatu mpo na agara aju ekele edi kota nano okoexplike nga makambo oyo malebe malebe parce que na yoki Dino la nalobi kende pa Dino la nalobi na malebe nyonso tobi ngai Fatu ngai nalinga yo olinga nga na boya na ngai o nini opesa ba rendez-vous na ya alobi kende ngai napesa rendez-vous ngai napesa rendez-vous ngai napesa rendez-vous ngai wani nazanga Dino na Fata oyoka musanga. Oh, nga na papa bango tosali. Nga papa bango tosali eloko te. Nga na uta kosokola tokutana na papa bango kaka na couloir. Oyo okosa nga makambo po ye monde alinganga. Ah? Oh, alinganga na boya boya na ngai. Gbegbe. Hey! Atala nini alinga yo, Dino alinga yo. Alinganga na boya na ngai kabia na bambonga pia ba rendez-vous na boya na ngai. Après yo okosela makambo ya papa bon nga asolaka na papa na pia ye respect. Nga nakotika wa mpo nalanda Dino la. Dino la na eloni. Ye mo alinga linga nga na boya na ngai. Amona nga tosola na papa ya bango. Ayo okosela nga makambo. Oh, mpo ni mwa mbala za biloba loba. Nga nasali ye nini? Et puis ovandisi oyoki abandi oloba na mambo ya lokuta. Oh, mwa mbala za bongo te. Eh, ta ba Dino la mosusu oyo nayaki mpenza avant nakutaki atia azoya alinga amona elo ndenge nasala ye oyo okusa makambo obomela ya libala na ngai eh. Otala nga pwani faki ofandisa ngo otuni ngai nga moko na explike yo yo ki obenga mutu mosusu yo kaisa oloba bolamu na nga okosala nga kaka makambo ya bamambo mabe eh? Ezala te lo osali omona olobi ebele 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 Dino ayebisi nga eloko te omona nde ebimiso ya yo bilobaloba Dino ayebisi nga eloko te. Dino yo olobi lelo te bongo yo ofanda asani o oh. Olobi lelo te olobi lelo te eske ezalaka? Bazali na bolingo omonela nga okatelinga mwa mwasi mona na kafufu oke fi wana banda kendaka na vi na nga na mitunaka na kolinga mwasi mosusu ndenge Nzambe alalaka te apesi nga te. Ali oya na bolingo na nga nayebi te chérie naa ba projet mais ba projet yango eza menace na ba propre famille na ngai. Est-ce que tu peux imaginer neti Christian Shoga nga bali bana mboka nayebi expérience ya libanda epuis na motu moko boye na bakino mpe na bamikolo ebele te yango monaki Nzambe atindaki nga namonana na yo mpo babilo mosusu nakozala tiko na zemi na mati na nga ozomona akoma 2 mois 3 mois Poali nga nga ba mama bo. Poali na ba mama no yeke yeke ndebo. Yo o mela bakini te. Ozomona. Eh, nalingi yo. Nyonso yango eza ya yo. Na ndako eza na moto akoloba na yo te. O Aminata, o boye. Nayebisi yo nga bali bana mboka. Ozo comprendre? Lopango yo. Ya na kombo na ngai eza na kombo ya Christian. Donc o makelele ba nini. Et puis nalingi odiskitaka diskaka trop te. Omoni moto aza na ba raison, ala ba science. Aloba alobaka trop te. Po yo perdre raison, moto mosusu alibanda omona odiscute, c'est comme ça olela eloko. Olela eloko te. Naza ko se défendre nde. Omoni nga nde navanda mama bebe ndeke na mimi na mwangi na France. Yebisaka mina ata na vie faut oloba, faut ozala miso clair. Nakozala mute esimba te. Mama bebe ndeke. Bebe ndeke. Bebe ndeke. Obeta lisolo. Na mimi na mwangi. Lisolo na ye. Oui. Ah gentil maman ngo. Ouais, eza très bien. Maman na bosola trop. Abino ba tindela ngo. Batina bango. Sans kaka ozo tindela. Ah, taso ya biloko. Donc oza pembeni na nga makambo ye. Omona? Na moto ya bénédiction. La famille va étouffer ngai. Je t'aime. Je t'aime. Chini. Ouais. Place na bino eza. Place na bino ndako bapesa bino eza. Ndako bapesa yo eza wapi? Ezalaka wapi? Bapesaka ndako na bite na société moko boye leta apesaka liboma na motu ndako eza libanda eza ya nani? Kinoko kinga respect. Nayebi te soki réponse na apesi est ce question otunga opose na question wana question na yo opose okotuna question wana neti ndako bapesanga na okompose ah, ndako bapesa yo kuna omoni aliro ezokende makambo kokokende na ndako oyo jini oriske likambo oyo ekoma oyo oyeba te naolakisi oke ngai naza lele de la famille. Attends, oyo eza ndako ya papa na mama, eza ndako bapara bokosa jamais bolingo na bino bozali boye o déjà kolalela boye soki papa ya okuti bino. Omoni nga nabomi trop, nazobomba trop, nazocontinue kobomba mokolo nakosanza nasi quartier oyo oregrete. Sikoyo kosanza esengaka eloko nini? Nayebi ya comprendre po sanza sikoyo esengaka neti naolakisaki mokolo na nga yango moi naosanza nango te ezala ata nango mokolo alobaloba trop te. Bobima bokesa bolingo. Nga nayebaki mamimi mamimi vite eloko oyo okomona biloko moko bobima nayebi te jima oboba je de lèvre omona koloba doyo patron ko oyebi ke amona ndako bino mpe bobomba ese bato. Mamimi. Genève na ral-bol na ndako. Mamimi, s'il vous plaît, yebisanga nanga nayakuta jini ye na mwasi na ye na bolingo na ndako respect na bino eza ou eza te? Quand même faut respecter bino. Okoti na parti na simbi ya nzoto. Jini mabena mpo koma oloba mingi olinga te. Ameza yo ya telemi te rdc esalami oui en soi aza en raison. Jini, yo vanda kuna bapesa osala makambo nyonso te. Mamimi, jini aza na respect so ya bato te. Bino bopesa bango deja ya bango esika koma baya osala bolingo na mona kati ya ndako ya baparent azo respecte yo te, azo respecte mpe papa. Sikoyo ntango yo okuta bango baosala bolingo, okuta ye bango na ndenge. Mais ntango nde baote ntango bapesana babiso eza nini? Eza bolingo te. So bango eloko moko ezoboma eza motema mabe. Ah bon? So mpo banalize na makambo mosusu ya nga motema mabe. Soga eloko nini moko ya grave? Différence nini eza na ndako oyo na ndako jini osalela bolingo? So bopesaki ye kuna kuna likasi te. Aza na droit asala makambo nyonso oyo motema na elingi na place nyonso oyo alingi. Shoga tielanga mwana l'aise, kotielanga mwana mal à l'aise te. Ya yo mwasi alataka ndeni? Yo mwasi no ya kasi motakala moitié na ndako na miso ya tata na yo te. Mwana mwasi asala oni? Na comprendre yo. Omoni fin nde ojustifie. Moi je m'en fous. Merci. Même début na fin nyonso ezaka nde moko. Sauf que nga mona landela bakisa ya papa. Ata tata mama na akufaki mpo osala relève ya tata na yo. Tielanga mwana lese eshoga. O jina monguna o te. Jina monguna na o te. Okomi likambo keka jini. Abaluka boye jini. Moto ya mabe ya nini? Akenda Rwanda, akenda poto te. Lwana ngo mpe kokuta ngo komi nango soki 100 soki 1 kwanza soki 1 kwanza soki nini. Kende ba rendez-vous na pata kuna na pesela ko mbongo te. Yo mwasi no soki Naomi Ngolela yaka a moitié nit na miso tata no ya mwana likambo nini? Tielanga mwana leze eshoga. Soki okende mwana nga boye soki obima libanda okoma français ya mokolo. Nakolakisa soki esumiata oyo asala epa na nga akosala epa na yo te. Boni loko mama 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 mama. Oh shoka soki totie mpe na age wana lingwele nga mpe na lingwele. Mpo nalinga tata na yo. Oh n'importe quoi. Bosimbana, bobandela makambo osala na miso na yo. Zonga ndenge ozalaki. Zonga. Zonga ndenge ozalaki sala ngo. Osalelo. Yo wavia ndako wana wavia yango. Moniere lokola bato ya Est. Oloba obude pesi mokongo respect ya te. Ah, tikanga, tikanga. Baetufa boya na nini? Kate shoriso ya nango. Ali yango ti bashosho wana ye mtali ati. Tokende mabengo na nga. Nauti libanda mboka nga nauti libanda. Na wana. Sinda, sinda. Nena. Nde nani? Nani yango? Sera Kayemba. Sera Kayemba na nani? Yebi Kayemba te na na Angola. Basala tika ba kesi son. Na bisa ngolo ndeti na yaki. Yaka boye. Naza awa kosesanga baje te. O liboma oyo olobaka oza liboma. Je suis plus que toi. Tu vois? Je suis vraiment plus que toi. Cardozo, sois clair avec moi. Clair et honnête. Yebisanga zemi ezali. Dis-moi Mais wana question bête. Mais je peux on grimace nga sikoyo on répond de Yebisanga, tu vas me dire oui ou non. Oh. Ata totuni bavoisin toyebisi moke non mwasi na mobali bazalaka ndako moko soit eza libala soki mwasi akomi na zemi mobali atuna mwasi zemi eza ya nani. Ngai nasimbaka yo, nasimbaka yo, oui, naza femme de nuit te. Chapelet, à chaque fois oyaka ozala bakwiti ya bawiski, okipa nga te, osimba nga te. Nga mo mwasi na te nde naotika mobali boza nati naokotisa babu kaka na bakwiti nyonso olalela nga mona nasala nyonso. Moni théâtre osali, naomona yango wa scénario ndire lule moto akomi ye apesi yo totaka na théâtre ndenge nga naomona. Mais moi, je suis en train de te parler de la réalité. Tu moi aussi, je te parle de la réalité. Je veux nakobeta ti bato nyonso to baobima. Même si ata pape soki aye awa nakoyebisa pape que je suis enceinte de mon homme Chapelet. Tu vas me dire, tu es enceinte de qui? Mais je t'ai déjà répondu. Oh, la question que je suis enceinte de toi, c'est quoi ça? Oh, à chaque fois, yo là, la kaunga na matela, kona sala nyonso. Oh, mobali na ngai. Oh, sikoyo osanga nini te? Oyebi air nabimaka, nauti marché na ye, okanga yanga na ndako. Ya des fois, toi, tu sors, tu me laisses à la maison. Eh, est-ce que c'est mon euti wapi? Ntango nalobaka na yo. Naza ndumba mpona nokotisanga. Don't touch me. Ah, mais obimisanga mwana. Beto likofi. Ezosonela abeta mpe libanda ndumba na nini? Ndongo ovandi mpena boye, oyebi na conscience na yo, oyebi ke mobali na nga asimba nga te. Mais nga asimba mobali na nga, naki na otriche te. Moi, je triche jamais. Nabela maladi ya pema, oyebi nde okanga pema. Boye aza na ye ndumba, abimaka na ye na bato. Tikanga na mutu te, nabima na mutu te, aye nango. Oyebisanga. Nakufi ye Nzambe mais ekesokoboma héritier na yo, héritier na yo. Mwasi ya soni, mwasi ya soni. Mwasi ya soni, mwasi ya balabala, mwasi ya mokili mobimba. Petit Chapelet, t'inquiète pas. Ata papa na wana ya libumu obimaka na. Tala, na omoni ngai nakobimisa yango na maboko, nakoti yo maboko boye, nakoti yo maboko boye, nakoti yo maboko, nabendi yo na miome na rein na nini nyonso na pikolo. Meka otanga suka komona nga na bétise. Imbécile, oza sauvage, simple chiffon. Nyonso batika ba bakola kaka. Nazoloba, okontinue. Okolaka, petit Chapelet, Nzambe atika. Nalobi na yo, komekotanga kombo na nga susu. Papa nona nyonso mpe koza komportema papa na yo te ekwitani eza mwasi nango na simi kowana mwana te. Petit Chapelet, eyebi kotika papa nona eloti mi comportement agressif okozonga te. Nzambe na ngai, ezipesa makasi na bokola, petit Chapelet. Nazopekisa yo, nazopekisa yo, nalobi na otika, naopekisa yo, nayebi so tika oyokanga te, naloba na tika oyoka te. Femme forte avec son enfant, Nzambe ata lelo Chapelet aboyi ngai, me mwana wana, petit Chapelet, mobima papa nono raisonne. Chapelet na petit Chapelet, Seigneur, ne m'abandonne pas, Nzambe. Mungu wako. Nazoyoka yo ngana. Makambo nini osala jour wana? Nabenda yo matoi, naloba no soki oza na besoin na nga, osala banumero na nga nyonso mibale, benganga soit sala message ino oyo akoluka nga ti kuna na ndako. Eh, ata yo moko ta jour wana makambo esalamaki so siko bapesi rapport na oloba nini? Fatu, Fatu. Oui, naoyoka. Elomona ko bano lelo yango mosu ogangaganga te, tete pacifique. Motema Jeff Kimoto. Baleki na nga abenga bi yaya mokolo nini okobala nayebi te ozwa nga moshina to ozwa nga nani moshina to ozwa nga nani Eh? nga pande na fanda nayebisa yo nga nazala na posa libala nayo olela libala pamba oh, ata yo koma peti koma na mpe elo esala nga mpasi trop oleka awa kisalaki ndeke kisaki ndeke ata moto alie soso solo ewanaka te mais liaka kisaki ndeke obrose te nde bato balobaka fatu nde bato balobaka na mobali fatu na mobali oyo osengaka nasalelaka yango ese gana azodala ata bisu no moko olingi olela sikoyo nabombela yo babizu na mokolo eza na opesa yo nyonso ozwa babizu na yo tika yango ekoma ebele ekoma ebele ekoma ebele ndeti naboka mbongo na banki nabwakaka mbongo na nini na nini carte kutu tozobwaka mbongo babimisa yango mpe so olembi mais il faut ozala na patience mbongo ebimaka ata na carte kutu tozobwaka mbongo oretire mpe ah, toa na lopango osimbasimba nga yo oyokaka te pwana oh. Patu chata soyi chata soyi ochenga ta ai. Naloba ta ndenge ota wana. E ta ndenge ata yo nini? Ata yo nini loba? Ata yo toli. Eh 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 papa naloba soki nalinga mwasi ya congolais nakoma déjà congolais. Kokomplikaka te naluka yo depuis kala ozala wapi? Eh, oh, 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 eh. ayebisi eh, papa natuna yo te natuna mwasi na nga naluka yo depuis kala ozala lelo na poko swana naboyi deba mboka moko etali nga te Ramsey Chikaya aza na Brazza eh. ozwi Claudia Sassou omona nga naloba yo okende na nga babiloko na bino bakongole naluka yo kuna mpa na ngo ozala wapi nauta kosuba yango azoyebisa alakisa soki opesa ye nini abi soi na ye eza mpo na bien mpo na ye mpo bino mbale boza bato moko zwa loboko na yo ozongisa na lipeka na ye ndenge otiaki namonaki yo depuis kala nasala semblant Fatou, ntango nabenga yo mama nkofi nayeba pourkui namema yo na lagos molingi osala eloko moko betise na buzoba na congo nalobi naloba naye koswana te lelo Fatou, natuna yo osala nini na nsima na ndako oyo? Nga nauti kosuba. Tika nga moko naloba makambo na ngai oloba mobali na batuni yo. Onini yango? Nga nauti nango osuba abengi nga apesa nga kaka conseil ah, outi kosuba sala sala oh. ndenge outaki kosuba namona ekomi na loboko na lipeka na yo loba outi kosuba eh, eh, naloba ah, olingi okanga olakisa nga tokangaka oh. Emeka okoma okitisa nga mpe après oui okoma okitisa nga na baniveau na ngai nalobi leka ezalaki bongo olekisaka na makasi bo nasali nini yango nasali nini yango ata yo moko oh. soki na oleka kopia nanga baconseil na yo te siko ecreele nga problème oh. Omona tokotakana na mwasi na ngai na aboma yo. Tokei kasi. Eh, tokotakana na ye na aboma yo. Ebemba mama na yo. Na ndima mama na yango. Na chance te. Oh, yali yango kaka bongo. Na chance te. Na chance te, na chance te bango nyonso so na verse neni na vie yango. Cardozo aliengo. Oh, Falia. C'est maman lupango wana aza fani ata kisi soki 180 ye namona aza ya boye. Ba oyo na olando mpena. Naomie, oyo elateli nini yango mpena ata yo moko? Na misa bokilo na ozo biloko nyonso timbuki yango boye, papa avandi wana ozomona ke papa miso eza kaka boye, mais yo elati mabe boye mpo ani nango? Respecta mpe mibali ya bato, respecta mibali ya bato, yo bangana mibali ya bato te mpo ani? Boni boye ko mama? Ebongo elatelelaki mona oza bien. Kolala eza ko transparent. Kolala eza transparent. Transparent nde okoti omoni nyonso. Champagne. Ah. Amina. Yo oza na kimia na kati ya ndako. Te, nga lingi boye te papa boye eza bien te. Olinga yo na yo tata biso to mama biso. Ndako ya yo. Ndako eza yo. Ndako eza yo te. Oki, eza ba kilo na biso. Nde ndako eza ya biso. Atu ndako transparent te na ndako. Boni boye ko. Mwana na pata moko bazo na tumbo bilamba. Olingi mwana mamoni bilamba te beta. Mwana faze. Bilamba na yo. Na tumbo. Eza mabe bilamba. Osanga na banga ko. Bilamba na yo. Oyanga moko. Oke mpona bando. Na ye ko. Kosi ma eh Amina eh tika. Respectaka na mibali ya bato. Lotikala makambo. Respectaka mibali ya bato. Mobali oyo ya yo. Aza papa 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 ya mobali na ngai. Aza papa mobali na ngai. Aza papa na yo. Beto moko te okoma te. Osangelo te. Osangelo te. Te papa kolata boye te arespecta mibali ya bato. Mama nakutaka boye. Oyebeli ngosala pangusa Papa, yo ozokabola bitumba. Yo nde moto oke na contre plongeon baluka boye na osimba na yo yango osimbaka te poni yango osimbaka te. Ngai na batonga moko na tumbi bilamba na benda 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 kasi moni yo. Boye. Ozwa eloko te na oyemoni lelo eloko luka napesa yo bino eloko boyawa eyebi kaka bino. Lotikaka makambo oyo, lotika makambo ya koswana oyo. Ndako na biso nyonso ndako ya Ah bien. Allez. Oui, papa, papa, te. Ça va voiture. Ça bien. Ça va voiture. Ozo nani? Te ngani mobala zoba. Ngani mobala zoba. Olianga bambongo ozwa bambongo ozwa bambongo so nasengi opesa te mais papa na nga okende. Nga na papa na nga, nga na papa na nga mpe na vérité okopona nani? Basi ba babolole? Nga na bolole. Na bibasi. Bon, zwa kiti ya wafanda. Ya otya awa. Sala oloba nde zwa kiti ofanda. Fanda na loka ofanda. Loba na yoka. Ebona oloba opesi nga moto otie kuna oyokanga te. Fatu loba nazoyoka yo, loba nayoka yo. Loba nazoyoka yo, loba. Baluka boye. Nalinga sono. Eza matoi nde moto eloba, matoi nde ezoyoka. Misu te matoi ezoyoka loba. Kosimba nga te loba naza bien, na bien. Na bien. Omoni sono osimba eza ba harmonie ya bolingo te chérie. Eboyo olingi nasolola na yo neti toa na armée, on dirait toa so ba camarades. Hein? Baluka na boye tala nga na. Loba fa, loba fa, loba nazoyoka yo, loba nazoyoka yo. Ozali wapi? Naosesa misala na porte wana fa ba tya pavement na place ebukana libanda porte. Bato ya sika bakoti? Bakota porte wana, oyo liboso wana. C'est bien. Nayaki depuis kala. Naa na mwa problème moko ya mbongo. Donc nde naza mama aza maladi, faut ba opérer. Ba ordonnance mosusu kutu ebimi, faut nasomba bakisi. Epuis nga mo na ndako kuna naa na provision te, naa na baniongo, donc naa pa na problème financier, naa na besoin mbongo. Yango nabe te na ye mpo mobali na ngai nayebi na ngai ke ye azangaka na ye te, so nasengi ye akangela nga mpe motema te apesa ye, azangaka na ye mbongo te, mpe so nasengi akangela nga motema te. Yango nayaki papa chéri, na vraiment na besoin mbongo, naa na baproblème. Nayoki yo très bien. Début ti na suka maloba no nayoki yo très bien. Togafe te, oza pene tout droit na ligne. Oye mpe vrai moment locataire azokota, apesa ye déjà mbongo na garantie. Ya solo? Oui. Mama e, mobali na nga nalinga ayoka mpo na boye. Oui. Apesi oyo bakota na de chambre salon wana, mi bapesi 2000 $. Na 2000 $, mpo na nga naza sikoyo calcul na 2000, papa ozwa 500, nga natike na 1500. Petit frère na biso nalokeli ata mwa 15 $ nde na bambi na mbunzu pa kerini nao. Sikoyo tanga mona otika na combien? Mais malheureusement omoni zoba, loba zoba te, loba kaka zoba, loba zoba. Nga nde zoba. Omoni yo mayele nde opesi nga sikoyo mayele, yo nde okomi zoba. Makambo nini yango? Mbongo na nga nini yo olie te? Naza mwasi na yo. Te, naboyi te, kasi nga mpe na mobali na yo ya mbongo te. Nabetela yo tolo, nazala mobali na nga mbongo, aza héritier. Naloba ozala na mbongo. Nga nayebi ata so ya monoko yo, mais olie nga déjà na bacalcul, so na raisonne okolianga ata déjà ata ba 1900 kaka na espace ya moke. Nayebi olingaka mwa bisi, odeklara mpe soni yango wana. Oyo eza kaka nde topesi tonton mona nzela, bokutani, abengi yo Fatu, Fatu, ye na litama opesi ye. Nga naopesa mobali na nga to naopesa? Ngai nakolinga te mwasi lokola yo na nde namonelaka yo ovivre na Christian. Bon, na ndenge mabe te, napesi bato balobaka l'amour est aveugle raison. Okotala yo, nayebi te ezalaka aveuglement bene alingaka ona de lèvre lolemo na likasa, likasa na sa lolemo, nayebi te soki oba baje de lèvre, nayebi te so asali mo je moko boye po alingaka. Mama, oza mwasi kitoko, so genre bakitoko lokola yo, mais lukela yango esika ozalela te, lukela yango moto bino mibale so bobimi na balabala, bato basepela, babeta maboko, po tomona bacouple, ozomona, tomona bacouple. Naolinga mpena kokota trop na bolingo na bino te, po place bolinganaka nayebi te. Bolingana butu, ezaka butu tomona ezaka butu bajour bolinganaka. Non, tosola te. Mais non, moto azoyebi biso bavérité, eza moto alingaka, moto alingaka oyo azoyebi biso babiloko oyo te. Christian, c'est un aventurier. Omoni ya nalingaka na koloba te, mpo quartier omoni mwa vanta lolendo babima ngai mpena natambola bamboka balibanda, nakenda. Christian, ata carte de lecteur, moi jour oyo bapesa carte de lecteur, ngai azala na Kini te, naa libanda, nanga kotala na Zimbabwe, Zimbabwe, Afrique du Sud. Oui, akataka azwaka te, abenganga mon cher, leki na ngai, naza awa. Donc carte de lecteur kutu awa na molongo bakata ye ngai. Bongo boni boni kozala passeport, batya visa pa voyage. Donc c'est un type akufa, avenir eza te. Et puis il faut kotaka ba retraite mwa trop. Nzambe alakisa vraiment, ça c'est moto naza na avenir. Pourtant mosu akanga na kisi, nayebi te. Et puis bagere na ye namonaka, c'est mon frère, nalinga nda koloba mamde trop te, mpo bamona nde nalingaka ete ok, eza bavérité. So olandi bien, c'est comme si kisi ata ma bajoueur moto akisi te, Christian Shoga, mpo Shoga ezalaka te comme Christian. So Shoga eutaka te, mpo Shoga na Bible eza te. Shoga na Bible eza te. Shoga eutaka ntango ovandaka, otunaka ete Shoga ozwa, tunaka te, eza mfutisima naolongolo na molili, nga naolongolo na molili, naza na mposa bacomprendre trop te. Tala kaka na miso, okocomprendre nga nalingaka. Moi je l'élève, c'est comme ça, mpo ndenge aza, nayebi te alinga façon alingela ye so deux phrases alo, mpo nayebi baphrase na ye alobela basi neti deux phrases ni ya bien convaincre bien. Tantine, s'il te plaît, nanga biso tozala mwasi na mobali. Asukaka wana, ya suka akenda place mosusu, asukaka wana. Bolingo nde nga. Balingaka mpe komilakisa mpena te. Omoni quartier lokola uta libanda na ye. Oyebi kini bomaki motema mabe et puis famille emenese nga. Nana eloko moko famille elingi emenese nga. Libanda na ya solo mpenza. Nakite na ndako na biso obengi nga urgence. Urgence ngo eza po ezanga yo olinganga. Nani? Yadini. Papa. Nalobi nani? Ah, papa. Nani tala yaka nanu. Yo. Bongo bato oyo mpenza. Naganga te ko s'il te plaît. Naganga te. Nayebi so yo okoti nga place. Nayebi so nakei na mariage ya Miss Toto Tumba na Pati Kenga. Naganga te. Mama Yvette ntango abayi nde nazalaki na fete. Yango namoni ah, lokola to na couvre feu. L'etat nazongi te. Omoto ko ebele nga azaka naganga te. Jour wana mosusu oganga na biso Davina Kelsia yo yo bosolaka na Davina Kelsia nguli bosolaka na ye te. Okoki kosalisa baje manzanza na ngai na ndozo te baje carton wana nani mille esprit o oh, loba mizwa te e na catégorie mpena mibali ya dozo nazwa na ba ex lobi opusana te na baoyo nga mona boya bango volontairement oza te na baoyo baboya ngo koloba te donc osesa nga bashima nzatana te so mona da kirtage ya 100 dollars oh okomemaka na bahôpital na bino mikie mikie oyo bakotisa batournevis na bapince nga balongola nga zemi na aspirateur oyoki ya 500 dollars opia nga 500 dollars bazoaspire nga oui oui ata kutu maria moto abotaka eh. jésus ezaka na prix oyo etali nga te ama ah, marie nga na mille esprit na doso abasekisasa ah, ah, eh, zemi ya une semaine eza na 500 dollars botoka ekobaki ya un mois nini emati ekomi 700 bota ye nakobota te nakobota te yo epi nga famille naso balaka biso mabe tolonga biso base wana famille na bino nga na famille na biso eza permis mwasi alongola zemi so asepeli na grossesse wana te donc moi dose je vais avorter nabota na tata mokolo boye osokomi na produit fini sia komona na bengo nani otikanga veuve na age oyo na mwana aboni boye ko nga moko produit fini bongo 500 dollars ozosenga ya produit fini eza produit fini mais lokola elongola eloko na sali totia na libumu na nga yango nde eza important nga mokolo mbongo produit fini mais mbongo na ngai kolobisa nango mingi te oyebi nangai naza na nga liboma manga nabangaka na nga te so olingi toyindisa na biso kaka na quartier a tokoyindisa na biso bato nyonso bayebi ke nazalaka na zemi na yo nakoti na yo mpo na lopango kuna bakombaki na zemi na yo ti esengi kaka totaki lopango odedommage nga ah! oui otunaki te ozemi yango ya ndeni yango otekisa bato lopango oyebi age na nga e naa na 17 demi qu'est ce que tu crois eh! Eh, kolanda babiloko te na mwana moke makasi okopesa nga mbongo ayaya ah, wana kolakisa nga moto abimisela yo carte électeur wana nani Ah, bokosi tro na makambo bakokisa baajo tokende na leta moto asalaka carte électeur epai olobaka vérité na carte électeur te na na billet lowi lowi oyebi nga balakela biso mabe oyebi nga na kolongola na bilamba nyonso tu opesaka mbona namoni pete ata olongoli olongoli kaka balabala nakokanga miso ti butu nafungola te nafungola te nabi na bakisa te na bakisa oyo elobi oyo elobi combien oyo elobi combien plus 50 dollars likolo 50 dollars topesa 500 dollars oui 500 dollars oui kanga buto samba samba kanga buto namona te nakanga fongola miso kanga nakofungola te fongola miso kanga babisenga nakima masumu nakanga okangi te naomona te nakanga ndenge nata yo mosi sasanga masiki yo moninga lokola basi na mino oyo yo yaka na sisi te siko basi bamona okufa na wana bakwa wana baoshwe bokeliaka ntaba na shaba eh, mo bokendaka kote ya wileri banani yo bino basi bokomprenaka biso te mbongo na posa mobali elobaka lielanga awa lielanga yo okolielanga na shaba te estce na olekisanga boye okolielanga ngula mpona kobenganga tofanda nga na place nyonso to mbongo ekomande yo fozala na basi mosusu lelo omoni nga mobali nyonso to ayebika ayebi nzoto na nga alinga su mwasi mosusu te nga na lokola nyoka na boka vene na nzoto mobali kamba nga na yo chapele na bonga na chapele toyanaka nga na na ya na su na chapele te oyebi te mobali oyo toyana na ezala yo et puis dorénavant sosa na mbongo na yo ezocommande baplace okoliela yango 089 85 23 998 tarde ozobenga tokani tokani sia eh, sesa maseki te eh. nga abima na nga bongo te eh, ata tata mikolo bobima na nga bongo te soki ozwi nga nga na oti okufaka. Nazwi mosusu. Na matanga na ngo ofanda kota motu to kota makolo. Nakozala kota makolo te motu te nakozala bar na mobali mosusu. Nakende kaka na morgue nakomisa kongo. Etali nga te kikoki komikomisa me ngai pesa nga deya mbongo na ngo oyo naolelo. So nakufa avant me nakuta na makambo oyo te. Soki okoka mpe kozala molingi olinga nga poa. Nayebi eloko etindaka nayebi te. Eloko yango nde yango tosala opesa nga 500 dollars na poko nakoya liboso porte yo opesi nga 500 dollars ebi fo bakisa nga 600 dollars ya miliki mpo makili ebimanga nini. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama, olingisa mboka. Tracy Belchika, Claudie Siku ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série, se na Barcelone TV nde solution. Ah, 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 information ya sure eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala, bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Rcap Chapa Papa Deba. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama.